ingeta bandeko nanga bokota dossier sur dossier, affaire sur affaire, makambo sur makambo bandeko nanga koya kolala kolamuka na ya somo koya kolala kolamuka na ya kilikili koya kolala kolamuka na ya koinda koya kolala kolamuka na ya kobeba sava inda ezo inda na ndenge moko ya somo bandeko nanga na ndenge moko ya kosaka nate. Grande ma joie de vous retrouver encore cette soirée, surtout sur notre chaîne Étoile Lune Inès TV. Salut chers Bouchou, salut chers abonnés, salut chers connaissances, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bien, super bien par la grâce de Dieu. Chers Bouchou, chers abonnés et chers connaissances, yalelo toye lisusu bande konanga ka ndenge toye pisarabino soki ya koloba ezali tokoya soki ya koloba ezali te moyen ya koya ezate toya ka toujours soki makambo ezali soki ba dossier ezali yango bomona kabiso na lombangu toya ka toujours na système pe na ndenge moko ya kitoko. Voilà, lelo toye na dossier ya yemo Kofi Olomide Kofi Olomide bandeko nanga ba Kofi no bozo nanu bakiti bo vanda ka ndenge tolobaka ka nde tobetaka lisolo matière ici ekwei awa mtoko kima zate awa bakima kate matière ici ekoti kane matière ekoti bandeko nanga to panza nteke ezalaka toujours bongo avant na kokota na mozindo ya kopanza nteke penza et kozala moi bien na ya nanu ko sensibiliser bandeko na biso nyonso ya sika. En tout cas, si c'est la toute première fois ya kokota penza na chaîne na biso, chaîne moko kitoko, chaîne yaba analyse somme, chaîne moko yaba information pas possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et ko salabiso oyo penza tolobaka na biso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde. Tokos makasi. Bambote nanga na yemoko linda bukulu ya balinda. Bambote na Madame Gracia Mpoi na pesi bambote na Mama Lisi Pitu ya balisi. Bambote nanga na Mama Chérie, Mama d'amour, Mama Eugénie Zemanga. Na pesi bambote na Franesse NM, Francielle NM et pourquoi pas leur tonton international, tonton Amos Kazadi, sans oublier Madame Naz Kazadi, na système moko pe nandenge moko yakitoko. Voilà. La famille Tolandanam Sport nazozonga sima pour na koya ko continuer analyse na biso kaka ndenge esengeli Tolanda. Année ya sika, solo ya sika, agrandissement des troisième jambe, qui mobile salakate, pe ezamukie, mama azo sepelate na mbetu, na gavke, la mupi, feti zongi, ba mama on a ba problème ya mabota, myome, fibro, trompe, kiss, règle abondante, ménopause, attaque, commune à 65 ans, maman, okobota mwana, yoka bien, dépression, maladie mentale, autisme, ata mwana alobakate, mokulu makasi, tope alalakate, tozali na solution, na gavke, bona loposo, totikali simate, vergete, babengi nduta, bouton, tache, 5 jours ya bamba, hoteli lokola lilala, teint uniforme, tozali na gamme complète, ya copacola, ya injection, ya comprimé, ya suppositoire, esengo ezali, mama, olingi ovindisa, tolo pesima, sans opération, benga biso na lombango, papa, mama, yo oyo, otungisama mini, na maladie, hémorroïde, interne, topé, externe, yoka, na 2 jours ya bamba, omoni changement ya solo, ebongo, ona bokono ya, diabète, AVC, tension, topé, obésité, cave-cœur, golo solution, perte de poids, naturellement, au coco ta salle de sport, théo, na kisi ya comprimé, P injection, na cave-cœur, au zongi mobimba.
ba produit na biso ezali 100% naturel et salemi na ba plan industriel Allemagne pe Angleterre na Gavke oko sepela. La santé n'a pas de prix, la famille. Kande na yeb sarabino, bate la santé. Soki oko bate la santé na yote, mutu mokote akotikala, ko bate la santé na yote. Yango eza toujours ya mutuya, eza toujours ya malamu. En tant que mutu, ko bate la santé na yo. Soki omonike na nzoto na yo, ozomi yo kabiente, benga Gavker na lombangu. De l'autre côté, bande konanga Gavker aye na ba solution ya kitoko, aye na ba sango ya malamu. Concernant surtout et encore makambo ya mabota. Toyebi ke na kilelo oyo ba couple ebele ba kabwani ba panzani. Parce que eza na ba couple mosusu bango soki ba balani eza kaka kobota. Surtout biso ba bantu. Soki ba boti te, wana ba omona keno eza libala te. Omona soit mwasi akomi kobima libanda, soit mobali de son côté akomi koluka libanda pour que ba bota. Yango Gavker ayeli bino ba solution ya mabota. Bato onyo so boza na problème à mabota, bo benga Gavker na lombangu, ba solution ba femme porteuse ezali, ba solution kolongola ka ba maki bati yango, bisika mosusu ezali na ndenge moko ya kitoko. Voilà. Bande konanga lelo toye na dossier ya Kofira, toye na dossier ya Koffi Olomide. Mopao mokonzi ye moko amibenga kabongo mobali ya ye moko mama si sendi le cœur. Bande konanga, qu'est-ce qui se passe? Que passa? Iloba tanga moko que passa? Eza nini na Kofira? Kofira oki kovanda kimia te, Kofira azoluka ka makambo. To oyo lisusu aye koluka makambo kana Fally. La famille biso nyonso toyebi ke Fally Ipupa a évolué na quartier latin ya Koffi Olomide. C'est bien Fally Ipupa zalaki na ye na mungongo. Kandenge boye batu nyonso o bayembaka, bazalaka na mingongo me bazalaka na besoin ya mutu moko boye aya ko encadrer ye. Alors eyaki ko sala que Fally Ipupa ayaki ko se retrouver epai ya Kofira. Epai ya Koffi Olomide. Ce qu'il fallait Koffi Olomide plutôt a encadré ye. Kande boyebi eye ko sala somo ya ko sakana te. Siko Koffi Olomide encadré kasi Fally Ipupa encadré ye. Après comme moment ya Fally Ipupa alongwa na ye na quartier latin, ye pe abanda na ye bisika na ye déplace makambo ebandaki. Tina ndenge lelo oyo Fally Ipupa nzamba ye kotombola ye. Eza kaka mbutu entre Koffi Olomide na Fally Ipupa. Mais soki totali pe Fally Ipupa na ba concert na ye, bokotika la komona ta bisika moko teke non Fally Ipupa azolobaka mabe pona Kofira. Alingaka toujours koloba bolamu. Mais Koffi Olomide ye soki amoni kaka opportunité ya koya kosambwisa Fally Ipupa. Akoya na ye na pete nyonso. Akotala na ye ata defate. Akoya bandeko nanga akobimisa se kobimisa ba makambo moko ya minene, ba makambo moko ya somo. En tout cas kande boyebi na boy nanga boloba keno naza songi nga nazotiela bino ka audio ya Fally Ipupa ya Koffi Olomide oya bimisi pona Fally Ipupa. Nazozonga nanga sima pona komeka kosala analyse na ebite Koffi Olomide na Fally soki bakutani bakosololaka soki bakutani na nzela ba omi balo omona ta Kofira ayokendo simba Fally Ipupa na nzoto. Akokende penza ko simba ye na nzoto. Voilà. Mais tout le reste ça va. Wala botiki langa mo moko na mais mo amiebi. Mais yoza papa. Kasi zoki te nga benga ko vieux père. Parce que moni pour le bon en quatre émission mais botika na bo permettre na pesa mo flash pa nek bota la rabisu. Toza ba jeune to lekina ba rebelle na vie. Mais okutana congolais tout mutu na mutu a pardonner facilement, c'est pas facile. Na benga que vieux père parce qu'il est légende. Il est aza mutu za na mutima o pardonner père robosana. Biso peut te déconner na vie. Un jour utiliser biso au dîner Koffi aza logoté biso to ba numéro 1 biso to l'équipe mais les locaux par la grâce de Dieu à travers Koffi Olomide mi Koffi. Bandeko langa lelo connexion est compliqué nga somwa na mekana kolekisa siko ko simba message eza message moko kitoko mais
connexion eza mobulu. Connexion eza mobulu na ndenge moko asomo. Na zonga nanu, to meka nanu. Eza message moko ya bien. Ngande na sala ki erreur. Moko ka nde non c'est na présence na été. To meka nanu. Mais tout le reste ça va. Wana botiki la ngango moi moko na mais ye moi miebi. Mais yoza papa. Kasi zo ki nga benga ko vieux père. Parce que moni to le bon ka te émission mais botika ngana bo permettre ngana pesa bino flash pandek bota la rabisu. To za ba jeune to le kina ba erreur rebelle na vie. Mais okuta na congolais tout mutu na mokilo a pardonner facilement c'est pas facile. Na benga ki vieux père parce qu'il est légende, il est aza mutu za na motima o pardonner pe o bosana. Biso peut te déconner na vie. Un jour utiliser biso o dimne kofi aza logoté biso to va numéro 1 biso de l'équipe mais lelo par la grâce de Dieu à travers Koffi Olomide na yambi Koffi. Bandeko nanga en tout cas je suis désolé za message moko mulai mais nakomeka par tous les moyens soki ko simba na koluka na sale la bino lisusu na ye la bino lisusu audio oyo parce que na meki mais connexion mobulu ka ndenge boyebi mosusu connexion compliqué biso na ndenge moko ya somo awa ezalaki message ya Koffi Olomide oyo abandaki kolobela ka ndenge bomunaki journaliste ayaki kotuna Koffi Olomide abeta lisolo Koffi Olomide alobi za kutuna mutu mosusu oyo akolobela yete ye moko amiyebi bandeko nanga mutu wana biso nyonso toyebi eza Fally Ipupa parce que toyebi biso nyonso keno Koffi Olomide na Fally Ipupa na minute oyo bazoyokana na bango te. Koffi Olomide na Ferregola bien que Ferregola atikala ko évoluer na quartier latin te. Abanda na ye epa ya Werason eye ko sala keno epa ya Werason wana ayaki kolongwa aye ko kende na quartier latin. Na quartier latin wana atikala pe ko umela na ye te. Et puis ye moko pe abandaki ko sala oya ye abandaki pe ko yemba na kwa na ye pe na côté na ye mais Koffi Olomide azalaka toujours na kanda envers Fally Ipupa na yebite soki ezalaki ke Koffi Olomide de son côté abando linga kaka Fally Ipupa azala kaka na quartier latin na yebite comme amonaka Fally Ipupa lelo oyo azo évoluaka lelo oyo Fally Ipupa de son côté succès ya makasi eye kokota ye eye kokotela ye côté ya Koffi Olomide ayokaka motema pasi amonaka que succès wana il fallait ezalande succès ya quartier latin to eza ndenge nini bandeko nanga ata kutu film ya Jésus Christ de Nazareth esila likambo nini esilaka te Koffi Olomide na Fally likambo nini Koffi Olomide oyo kotikala kosila te pona Fally Ipupa ata kutu Fally Ipupa ngo asala yo mabe ya bandenge na ndenge Fally Ipupa aza pe mutu Fally Ipupa aza pe mutu de son côté mutu nyonso azalaka besoin na évolution biso nyonso toza na misala oyo tosala na ba misala ebele oyo tosala toluka biso nyonso to s'épanouir eza bongo eza te ke non osala epai ya mutu pendant des années ti mokolo kokufaka te mosusu Fally Ipupa aya epai na yo kaka o encadre ye mais ye pe azalaki na bénédiction na ye azalaki pe na étoile na ye eye kosala ke na étoile na ye wana lelo oyo aye ko se retrouver ye pe afongoli orchestre na ye ye pe akomi koyemba na bakadre na ye mais oza mutu te ke non obandaka kolelaka kaka na komba Fally Ipupa mais en aucun jour au monde na ba interview Fally Ipupa de son côté abanda koyembaka o na regretaka ndenge na kosolisaka ndenge Koffi Olomide boyebo okotikala komona ye te. Donc cela veut dire que azana ye heureux bisika azali yo pe sala effort ya kozala heureux bisika ozali ozokola Fally azosala pe vie na ye ozana bato mosusu o lelo baza na orchestre na yo bandeko nanga ezala babilo mosusu il faut tolobaka soki totali bien totali penza bien makambo ya Koffi Olomide aza na succès ata après sortir ya Fally Ipupa Koffi Olomide azalaka na succès ata soki lelo oyo tobeta lisolo ya Fally Ipupa Koffi Olomide azalaka na succès na ye tikala kosila te
succès na ezala kaka. Mais pourquoi kozala kaka na Fally Ipupa zaka matakita donc souhait na yo ezaka Fally Ipupa zonga Koffi Olomide mosusu bimisaka na yo soki omoni ke eza kanda ya ndenge Fally Ipupa abima na quartier latin yebisaka ye ka vérité s'il faut que asenga yo ba pardon asenga ke ozala kaka na ba interview nyonso okokumisa batu nyonso mais soki bakomi kaka na kombo ya Fally Ipupa bakomi kaka na partie ya Fally Ipupa il faut kaka osilika il faut kaka oloba mabe eza bien te Fally Ipupa yo mutu penza o encadra ye na ndenge biso nyonso toyeba mutu oyo penza yo encadre ye eza neti mwana ka ndenge tobotaka biso ba mama tobotaka bana na biso mwana na yo moko aussi oboti ye oyebi ke mwana na nga ndenge na boti boye boye mais c'est tout à fait normal mwana nyonso tango azokola akomaka na ba age kingandi mwana mwasi bakoya kobala ye mwana mobali fo abala akobima na ndako eza te ke no ozobota bana bakola epai na yo ezalaka bien te esengo ya baparent ezalaka omoni bana oyo oboti bakomi kosepanouir bakomi mpe kosala bamakambo na bango babimi na ndako na yo yango nde ezalaka esengo ya baparent. Mais pourquoi yo oza na esengo te ya komona mwana Fally Ipupa oyo azalaki mwana epai ya quartier en latin yo muto forma ye lelo oyo Fally Ipupa komi na ba succès ya boye mais oza mutu moko oyo ya encourager ye et d'ailleurs il fallait ozala mutu oyo aza fier na Fally Ipupa otali Fally Ipupa lobi wow na bimisa pe mutu ka ndenge wera son bazalaka atali boye fere gola lobi wow na bimisa pe mutu atali ba héritier watanabe alobi na bimisa pe mutu ka ndenge biso ba parent ozalaka otali mwana na yo kitoko mwana na yo lobi na bimisa pe mutu ezaka eloko ngana koloba penza na Koffi Olomide erosunga yo makasi ke kobandaka kaka kolela na ba émission nyonso il faut kaka olobaka kombo ya Fally Ipupa na ba émission nyonso il faut kaka olakisa combien ozo regretaka pona kolongwa ya Fally Ipupa na quartier latin ezosunga te ekosunga yo te et d'ailleurs eobandaka kokanisa keno bato ebele bakobanda plutôt kokanisa keno yo penza ozokoka koévoluer te sans Fally Ipupa et pourtant oza na succès na yo Fally Ipupa bisika kenda aza na succès yo pe de ton côté oza pe na succès na yo ya makasi alors zala concentré na succès na yo kobandaka kwa kolela te ke non Fally Ipupa te ye azo s'épanouir aza na besoin pe ya avancement ka ndenge mutu nyonso azalaka besoin na avancement je m'excuse Fally Ipupa pe aza na besoin ya avancement na vie na ye aza na avancement obota ba Diddy Stone ye wana azo luka na ye pe vie na ye na bandenge na ye ata soki lelo nano abali te bozo yokana te yo na Diddy Stone mais de son côté azo kendaka kobunda ayebi ke naza na bapanga soki na kwei bakoya pona nga mais azo bunda de son côté c'est de la même façon avec Fally Ipupa koyokelaka ye kanda te Fally Ipupa aza pe besoin na épanouissement Fally Ipupa azalaki besoin na évolution Fally Ipupa azalaki pe besoin pe makambo na ye mosusu échanger makambo na ye mosusu ebonga akoki kaka kovanda bisika moko te non parce que Fally Koffi Olomide akolinga te na se ya moi kutu ye moko nzambe atia biso na se ya moi mais ye moko déjà lingaka mutu nyonso s'épanouir eza bongo mais pourquoi yo kolinga koya kokanga bénédiction ya Fally Ipupa kokanga bénédiction na ye te eloko kaya koloba peut-être kopambola ye ata soki abimaki na ndenge ya koswana za mutu bokoki toutefois koarrange makambo wana mais oza na besoin te keno obanda kolakelaka Fally Ipupa bamabe obanda kolobelaka Fally Ipupa bamabe eza bien te ata moke te voilà tokomi na mwa suka partage na biso kande tolobaka toujours et encore biloko ya kitoko ewomelaka te biloko ya kitoko ekendaka nango mbangu permettez-moi surtout de vous dire bye et à la prochaine ciao.